na ndako likolo aka ye eloko opresente biso te ezolakisa deja mama posa nzoto posa nzoto mpona nini mais oui. Eh, mama mobali opesi yo valeur oyo abimisi mbongo na ye ya pasi decompte final ne nyonso oke kozwa mpe ndeko na ye atindi asala so makambo nini 2500 dollars. N'importe quoi, mama. 2500 dollars. Lembe, Ah, otika se noko. comprendre. Rich, La belle. Pesa mopaya na nga secret kuna. Sia. La belle. Eh. Soki papa En tout cas, Malembe, botika faut ngai. se comprendre. Te, nalingi te. Tozola Eh, oki aza incapable. Eh, bolingo. Oki aza incapable. Oui, même puissant. Eh. 2500 dollars. Olia bimisa nyonso. Na mwana moko. Na mwana moko nde esali nini? Yebisa ye papa oki oza mposa mwana mibala boyi. Ah, boni ko. Mama, zela nazongiso na mokie na belle. Songisa ye mama. Songisa ye. 2500 oyo oza koignore lelo la belle, lelo yo soki otemisi restaurant eza mpona 2500 te. Lelo soki okomomata baavion eya mpona 2500 dollar oyo papa oki apesaka yo te. Ah mama, zala reconnaissante. Bon, eza nini? Eza nini? Anoki yo to nini? Bino nde motu bozosalaka mibali bapesa esu basi mbongo te basala baaffaire na belle. Boni koyokisa biso bafemme d'affaire soni boye? Yaya, mbongo epesa yo liboma, oza na maîtrise ya mbongo te. La belle, to baavion okomi komata, omimoni kokomi likolo ya papa Ogi. La belle, a mobali na yo, pesa ye respect. Yaya, confiance oyo bapesa biso epa mibali na biso, bapesa biso mbongo tosala baaffaire, tosala nyonso oyo tolingi. Yaya, olingi bazanga confiance to basi oyo baa na nsima na biso, mibali na bango baa na posa ya kopesa bango mbongo basala baaffaire lokola biso, olingi mibali na bango babanga? Balobi femme sage bâtit sa maison. La belle, yo soki okobâtir ndako na yo te, la belle, etali yo. Eh, Tilis, ekoki mpe te. Eh? Oyebi ke awa esika bovandi eza esika na nga, bamisala nga baza wana, plus naza na mopaya na nga. Namoni Naomi ata environnement mpe kopesaka na makasi na kotina. Ça va, chéri. Osala bachambre te natuni. Ozangisa kuna maloba, otika nga na vivre. Na na besoin ya bolingo, na na besoin ya sentiment. Eh, soni te, soni te. Eh, papa oki apesako bolingo te. Yango wana namona yango te. Nga kutu, mama, conseil gratuit, so omoni ememi mosika mpo modire papa bato, divorce. Divorce. Oyo basalaka baaffaire, parce que soki oza mwasi, mobali aconfie yo makambo, apesi yo mbongo na ye to abi kende, okende bavoyage, c'est pas dit que non, yo koma ocontrôle vie ya mobali, obandone yango, obwaki yango, komosala makambo na bandenge na yo. Bino boza bagenre ya bapère oyo mona aza na mwasi na palais, mwasi yango mobetabeta libanda, olinga mwa motu moko libanda, ye na kati ya palais azocomprendre te. Petit, koloba boye te. Biso vérité te, mpo nga so na obi kende na dolanda elusu mare wana mpo nde makambo oyesiki nga, fo peta nga sikoyo na banda soki kolandela ye banzela na ye, bamotala sikoyo ndenge nini ye ase contrôlaka mpe nayebisa mpe baninga, koyebisa yo mpe yebisaka baninga na ye ti. Derema nango tosola na moninga nde moko. Ebongo bandeko na ye, ye aza neti vie na ye wana, major Lokota alingaka mozoba te, nayebi famille wana. Capitaine Matondo ya eloko wana, ye mpe alingaka bozoba te. So explique biloko wana, akosepela nango te. Même ata colonel Lando. Ata colonel Lando ese akosepela makambo akosepela nango te. Mama Mimi, mwasi ya pa Claude, ma Beti kutu, ye aza femme d'affaires, aza na bapharmacie. Wana baza na bapharmacie, mais akosala, akosepela makambo oyo ezosala te. Explique bandeko na ye te, osi kobanga bandeko ne po. Non, ngai nazoboya kobanga bandeko ne te, mais nazotala ndenge nini libala yango epesamelaki, parce que so natali bien, bamama Sandra bazalaki baconseiller. Mama Pasa azalaki conseiller monene na kati ya libala oyo, mais jusque là ntina ndenge vraiment makambo ezokendela, nayebi te. Natikali makambo na maboko ya baninga no bavoyageaka na bango. Mais eloko olobi ya kozala lokola puku na kati ya ndako ya mokonzi, soki oyoki sapatu ko ko ko, abatami. Ocomprendre système wana, kobosana yango te. Petit na ngai, eloko nalongolaka yo yango wana. Eloko nga na oyebisa wana, pipiti na ye, ifo lamuka. Moni kono loko azala pati kundu, balobaka ifo kono loko, ifo kozala ndenge ozalaka mpe komitikaka te. Ozo comprendre? Komitikaka te, eza mobali lokola ba Corneille Carnation wana moni na kati ya ndako ki autorité ya mobali. Ba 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 oui ba basi ba général euh, ba, ba femme générale combien bakenda ba, ba, basala ba affaire na bango mais na kati ya ndako respect mobali na ye kaka. Hein? Komolembisa nga, komolembisa nga. Hein? Komolembisa nga. Komeka komivanda kaka neti mibendaka maladi yo moko. Yo avi na biso tokotikaka yo te. Nga na biso kenda nga na olandela makambo wana yo mpe fulamuka. Na ndako boye ntango aye osome petit na nga lobi okima te na mombongo wana pesa. Somo moye tobotoli mbongo ti. Petit na botoli mbongo kaka kisasa ekoloba kaka bato Banda okende bakoloba. ba nord, okende na sud te soki passeport ebunga. Mwasi akoma okende na place na yo. Asila bongo te. Toke kasi to obwaka ata mwa eloko moko. Ah eloko nini petit oyo okopesa nga na mbuma oyo. Mpe ba biloko ba masanga so basepeli nyonso biloko ya bien mpe ezalaka lisusu te. Ezala na ba mayi, ba mayi nyonso to omonaka ba mayi nyonso te ya mabe kaka. Obi nakeyi kutu epai ya mwasi ya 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 ministre ya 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 culture et art lokola liboso asungaki ngai Tango nake mbala mibale alobi na nga ah mais yo okondi boye ndenge nini? Nayoki soni po nayebisa ye makambo mwasi wana azosala po nayebi ti nawuti oyebisa yo ke nazobomba chambre nabimisi salon o comprendre? Ah vie eya pasi yango omoni biso toboya kobala po soki natali ba couple ya batu misusu epesaka nga posa kobala misusu ebangisaka nga po nga motema na nga nalingaka nga te mwasi misusu nde bakende balamba biloko azwi mosuni ya soso ameki epousse nga pe na meka Tango tokomeka ye pe ameki nga pe na meki nga pe na meki toasisa nzunga biloko donc nalinga ba concurrence ya bongo te yango ngo naboyaka nanga kobala nasisa nga kota kolamba biloko nyonso mokili lelelele apres nayebala eh, tikala nga bandumba Mais ngai eloko oyebisi nga wana en tout cas je mets ça en cœur donc faut obanda koluka ndenge nini faut banda kofile ye Faut filer ye petit so na senti ye mabe ezali petit na, na chambre na kosangisa yango na salon ocomprendre eh? Yango nalobi ata porte moko apesa biso. Allié. Allié bien. Euh. A déranger te. Te. Yaka na ye non. Ah, doudou, doudou de moi. Ça va, ça va, ça va, ça va, ça va, ça va. Ah. Tiffany, oh, ninga na mona. Kilata mona epoli boye ata yo moko. Ndenge nalongole. Nga alinga na nga owumisa mwana na couche te. Ndenge nalongole. Ba pampers na bino nalinga na ngo alatisa bana te. Kotika mo regarde comment tu as coupé ça. Hein? Ah. Soki mwana pisse mbala moko changer couche. Ba pampers na bino bino boza bino basi ya bandu ya ba pampers nga na nanga mwasi ya pampers alinga yango te. Yango nalinga mwana nga alataka kaka couche. Baya koluka nga te. Ka mama Adeline. Oyo mwasi ya page oza kankuku ndeke. Kie abini. Anayebisi oza te akei na ye. Eh. Maman honorable Samba ayaki ate. Aye te. Eh, aye te nde mabe ngai alobaki aoleka boye. Fallait tokutana na ye. Ba biloko moko fallait apesa nga hotel nango na voyage na. Nzela longo bongo opesa nga nini? Bilamba olingi olatisa ngo wana? Mm. Bongo opesa ngo nalatisa. Kotikela nga mwana boye te. Toyokani? Elamba suka. Wana mpena osala yango lisusu te. Nalingi te. Ndenge nalongola. Bino bozela to bobota bango ya bino eh. Bolatisa bango ba pampers nde boye. Ngai alingaka yango. Opesa nga couche wana. Na lingette. Lingette eza wana? Ezali. Ozobimisa nga nzela na donc ozalaki sur na yo te nango obimisa ye mpo na mwana. Mama leki ya fwati pena bino. Nde aza lelo natamboli mingi tellement tozalaki na nani na Tilis na Label tozalaki na makambo tondaki kosala kuna tosolola nanu. Ah, Nabeteli kutu Rachidi Assoumani le jour bakende obeta match na bango na Renaissance. Ayebisi nga grand pays luka Jesus boya na palais tosolola. Mais Jesus garçon wana lokola azolinga kaka momi na nga mpo aza champion bino naza boye nakomi kutu na posa naluka esika moko boye oyo basalaka keno moto akoma kuluna po soki olingi oyekola ki judo omona ba judoka soki olingi oyekola ki boxe oke place ba boxeur baza soki olingi oyekola ki karate oke place ba karate baza soki olingi oyekola ki ju oke place bato bazalaka ki ju baza soki oke kuluna nayebaka te ewutaka wapi mpo nakende kaka kozwa mbanda kuluna nayebisa yo eza mpasi soki ata choko na prison azalaki libanda na ngai nayebisi kotela ata ngai osekisaka nga mabe oza na raison mais ngai bango bamoni bakuluna wana bayekola yango wapi na abattoir abattoir bayekola kikuluna na abattoir po na abattoir place moi place baboma banyama eh! eh bango basala entraînement kuna bamona yango nde baboma banyama yango bamona biso kaka bangombe ko bayekola yango na abattoir po so basali basali babengo jury basali jury kuna na abattoir ali pratique nde bayaka nango soki baya biso bato basasaka biso yango mona biso kaka bangombe ko eza bongo eza bongo po nga moto ayebisanga yango eza Jean Jacques Jean Jacques Malola. Te Jesus, faut tolukela ka yaya na solution MP4. Ane petit moke mais ndenge kaka keno koma yake faut obengi kaka yaya solo te Jesus tozanga esika donc Jesus nayebi te. Moi jeune wana nga na kanda nga na obeta ye. Na obete makasi, na obete na kande makasi ozwa idée te. Jesus oyebi question na kanisi oyo garçon na sala nga. A tortura nga, afandisa nga na se. Surtout kovandisa na se wana ndenga kovandisa na se wana kovandisa na se wana. Ah! Esalanga bien te. Nayebaki ke soki ozalaki olingi ondima eloko ya bongo te. Olingi kotia nga esprit to doser ye esprit. Nayebisaki yo nga lokola nayebani na Strot Gucci asala na magasin wana ateka misuni. Atimba mpe lichette. Nakozwaka lichette na ye nakozwa lichette na ye na baki olingo opesa nga te nakoki nayiba ngo ata. Mère aleki na nga kotunga nga na minza na maleki na nga ange. Ntango naspike yango babandi olela babi me siko aototiro bongo mpo na nini epesi nga mal à l'aise fo naexplike yango ata captain mwenze naexplike yango mpena donc major moleki balukela nga na solution na captain pungulu basangani bazwela biso solution Lola, tala soko makaka mobali na yo komake ngai te. Namake te po bino mibale bwaka ndenge moko so na kati na mibale na omake na ye po oyo mwasi oyo mwasi so oyebisanga nga so nde naza bona mobali na kati na so na omake bino mpona kende kotelaka ye naboya na ngai kaka yo tala boye tika ngai naboya nalinga nanga mwasi mosusu yo ozo comprendre te noela azoya azomanke ngai respect na violette nyonso wana na po amona Niama wana afandisa nga na se abotola nga ba plan tala yaya ndo monaki na prison wana azalaka na place na ye ke soki na moto akangi kuna azala moto fosala ye na place defa telema oloba epoke koya mobali na yo te so azwi mbanda kuluna lokwa nga mbanda kuluna koseka na yo ezanga kanda koseka na yo ezanga kanda kokasa te koseka ngo na oseka eza ya sentiment eza nde koseka kotyola Jesus soit disant elongi ya Jesus yo penza mobali. Ngo lokola ba voyage eza nango nanu te napema nga nao na ndaku. Ningai mpe nasengo nzela ya Ines toke anniversaire ya camarade na ye. Camarade nini? Oyebi ba conseil papa abandaki kopesa biso? Wana kutu papa mutu abokoli biso mama te. Valeur ya mwasi eza libala ata oza na mbongo ngai nde boye. Oyeba bien olobi nango eloko te. Zalaka nde honnete na ba nzela ozo tambola. Nga nako pesa yo nzela mais il faut na yebisa pe nani semeki no ayeba azala au courant. Nako tikela yo nzela kaka boye te. Na wumela na ngai te. Kowumela na problème te. Kowumela te oke oke po osali makambo ya minene ti. Na makambo mabe na ya malamu kaka na minute ya mukie. Ye Ines oza na confiance na Ah c'est fini. Nga na na confiance na yo te ndeni. Nga naza na problème? Nga nalobaka na ngai kaka. Babi mwana mwasi balemba ko conseiller te faut kolobaka kaka l'heure nionso te. Nga pe bandaka koloba na ngai te. Soki okoyoka oyo nazoloba nde okozala malamu. Nayoka soni te na bato. To epa semeki na yo ndenge azofuta ba mbongo na ba minerval. Yo moko kaka ndenge na ba poudre yango ozotia lokola ozotia te ba poudre ezosimba te soki bakoma kosala wana ba matière nini ye ezoyebana te. Soki omoni esimba te otiki na yo. Ah oyo faut to changer kaka. Ordinaire. Ba poudre nyonso kaka na ba moyi topakola pe esimba na opeka. Na 6 mois pamba eh, déjà changer soki 3 poudre soki 4 déjà. Oh kutu quantième, quatrième, cinquième. Cinquième poudre changer. Tala sikoyo. Oka degré. Allez, fais comme ça. Attends, je vais, je vais te donner les gnognos, hein. Bébé VTT. Mon bébé VTT, TT, TT. Nakende ya Inès. Ndimi. Tiffany okende. Mais yeba l'heure okozonga. Naumela na ngai te. Ekoma te ke nabanda kobengo par téléphone. Ah, wana oyebi mpe nga bien. Naumela te. Un problème te. Attends, attends, je te donne les gnognos, hein. Oh, doudou de moi, doudou de Jesus to mobali ya soni wapi mobali ya soni soki natali na monoko oyo jesus yo opelisaka na monoko oyo jesus oza nango ofungolaka jesus nakondima te oza parese ya mobali yo ekoki nani lelo oyebisi ngo ekoki nani ekoki nani osa wana baventure naobeto libaya pam naobeto libaya makambo na bino ya kati naobeto libaya tala kokanisa te lokola moto abetaki atikanga monoko nini akokanisa monoko te naoloba omoni mp4 omoni monoko nyonso ateki bo bino mbale boya na bino kande mwa basosoopekisanga te naoloba boza lokola bana macombe soki bazwa bino abi nayebi te bosala bien bosangisa kika bana macombe nayebi biso moninga no macombe monoko oyo atielaka kuna mp4 Beti ye lokola boma ye ndongo. Ah ah! Mama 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 te. Jésus. Ah! Jésus. Ah! Nakutu yoka. Oza liloba ba ya. Nakutu ba torturaki nga nzoka oli ba beti yo Jésus. Yoka. Kometa se tourne kometa se tourne. Alaki na lisette, alaki na lisette. Yo kutu nga lisette abeti amenase nga na lisette asimbi. Yo azongi makolo ngulu balongoli ye na basapato ah! na babilamba nyonso to alataki atikali lokwa omoni ka jésus nde babakaka ye na kulusu nde batikaki ye sikoyo ezosekisa yo ezosekisa yo omoni yo mama oluka omoni yo mama oluka kosekisa ngai te kosesa ngai te oseka nini oseka nini alaki na linga alaki na lichette aya ya menase ngai na lichette mais obutu meme information mpo na nini na biso na biso po tika ngai na biso te soki obetaki olingi oyebisa loka babeti yango abeti ngai te abeti ngai te la violette la violette tala mama omoni mama oluka omoni mama oluki omoni mama oluki omoni grand-père mama bodo osali kota na bino basekaki ngai bayokaki sango na ngai mpo nakomisela bango babi yo kutu jésus kutu azokotelo azolukelo ndenge nini abetelo mutu wana asimbaki lichette azalaki na lichette nga lichette ah, elongi ya jésus tika okosamba te neti yo nde oza na osamba epa na soki ozali malembe te soki na mema ah, sikoyo oke wapi okende wapi oke wapi ah. tala soki na memaki epa bato mosusu soki olingi explike bato mosusu sikoyo neti moninga no bilemba ye kutu moninga babeta ye na mwasi me yo kutu osambela eh, nzambe babeti yo tala noela nayebi te oh, information oyo nazwi oyo napesoni tala kende kaka mela bagene sala feti te sala feti nga azalaki na lichette mpe nga esili te Pangusa ta Pangusa. Nana esengo makasi. Nzoka nde tokokani. Eza bombeli nga information, nzoka naye kozwa information tokomi bato mibale. Lokola esali boye. Jésus napesaki idée. Tokende tokoma ta kuluna biso mibale. Eh. Na force wana tokobeta moto wana. Okuluna aza kuluna, eza kuluna aza kuluna te Jésus. Na vie baseka moto. Pays. Tala, omoni bino na ba santé na bino ataki kuluna oboya. Kasi akende na machine oui oui ordinateur wana ya moke akendaki nango na nini na koweti no epa zing zing zoza ah, zoza mbiakwembi oui Oui, nayebi te ifalaka ayebisa yo omoni so okomi kaka na, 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 na Koweït wana esika batechnicien ba, ba bazalaka wana okoti kaka yo oza sika kasavubu no kota kaka esika batechnicien baza ebele wana okoti na gauche na yo kasi okomi olobi nazoluka zing zing zonk eh. maison na ekangami na maison bakomi mpe noe we te ye aza makasi koti kobongisa mpena baordinateur koma wana hmm. Voilà, esika ingénieur ingénieur Jean-Jacques Jean-Jacques Diabelo akendaki kobongisa machine na ye. Voilà, nde place wana. Ah. Kende wana, c'est un bon technicien là. Hmm. Ok mon frère, nga aza kaka na ndako. Oui, mais kobosana te, faut tolandela ba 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 bato wana mpenza. Ah, ça va? Nga naza kaka na ndako, hein. Naza na ndako. Hmm, tolandelaka bato wana malembe malembe. Ok, esimba nango. Merci beaucoup, merci, merci. Ezali nani yango? Grand frère na biso moko to tozalaka ye na Kanchacha, Papi Bakamba. Euh, aza na mwa problème moko ya machine ya ordinateur portable na ye. Yango na bisaki na Koweït epa Zing. Ah, en tout cas. Euh, euh, talaka Zing, Ouais, yango c'est- Zing ça va, zoza. ça va bien. Voilà, c'est ça. Boni, otie pa maman. Oui, nauti kuna kasi kutu nanga kuta ba ba maçon baosala mosala basisi mais ti sikoyo. Basisi te bazosala wana. Nauti epa mama tosololi na mama koko ya la cadette mama dokonya la cadette donc tosololi vraiment en tout cas mama oteya la cadette nde nayebisaki yo bacondition nyonso oyo opesaki na la cadette na explike mpe mama Maman obi akosolola na la cadette mpo akoboya te aza oblige aza oblige ya kotosa mibeko oyo yo okopesa la cadette na ndako. En tout cas nasoli na mama, nayebisi mama nyonso oyo olingi awa bando obima te, akotosa nyonso nyonso oyo nalobi na ye, en tout cas akotosa. Ogi, nayebi te nzambe na ngai hein? Tina niveau nini yango komo mema ngai mpo nini okoki kotika te aveugle amoni abwaki nzete na ye atambola azwa mpe mopepe hein? Ogi, ngai nasali yo nini hein? Mpo nini okozala mobali obombaka secret te, okobomba ndako na yo te hein? Bafere apambaka na kutu na mati nanu mpenza tokeba na mata yango oyo bilobaloba yo kasi soki oluka ines na tilis okoyebisa makambo na ngai naosala na ndako oyo bango nde baza banani bapango babota nga to bandeko na nga to banani oke ngai nakoyokela bango nakoyokende koyebisa bango oyo mobala soni papa yoka soni te yoka soni tout le temps mpe ntango nyonso ngai nazoyebisa yo oki ntango wana ezalaki ntango oyo te oki soki oko se rappeler oki ngai nalinga yo te oki oviola nga par parent nanga baforsa ke obala ngai na age ya 12 oyebi eh? oyebaki te na age yo ozozwa nga wana yo naye olingaki nga nazala kaka mowumbu na yo ya koblokaka nga nake na nsima boye na olandi nga nabima te nakende te ata wenze na deplace te eh? tikanga ko papa tika ngai tika ngai nayebi eloko mona osalo te eh? Oza su na eloko te, oki osila, oki otikala rien. Ozolanda? Tika ngai nalesa yo kaka ndenge nazolesa yo, nde nakomi obokola yo, libumu wana eyaka ndenge ezoya wana. Oyoki oki tika vie na ngai. Esi nayebisaki yo soki omoni okoki ngai su te olembi nga, naza prête senga divorce. Oki tika ngai à l'aise. Oyoki? Yoka soki oyebisi Ines na Tilisi. Eh, tais-toi! Boni ko? Dire n'importe quoi, n'importe comment. On est en train de jouer comme des souris hmm? ou comment? Hein? Yo ntango oyaki na ndako oyaki na combien? Na sac na yo oyaka na combien? Et tu parviens à dire que na viola yo. Oui. Obosani? Obosani? Nakofinga. Obosani. Nakofinga. Te yebisa nga kaka obosani. Lokola nga na violaka yo, oui? Yango lelo olingi osala oyo okosala. Ba conséquences. Okokende pe poto te mpo na ngai. Soki ozokanisa ke yo kosala mabe mpo na ngai avant okende poto, okokende yango te. Nyonso olobi eza nango mabe te mpona na cadette nayebi ke akotosa na ye mais problème na ngai ezali la cadette na bino so ameli biloko na ye ndenge amelaka oyebi ke la cadette amelaka biloko makasi nayebi akoya mpe atiki ndako na ngai polele akoki mpe kozwa mobali mpe akoti na ndako après biso basali mpe buzoba je te dis vrai nalobi na ye nyonso wana na expliquer mama awa na, oh, donc na mwa deux semaines nga na osala en tout cas aosala effort aomela masanga te biloko ya makasi te akofime te mpe akozwa visite te motu te oyo otali na ndako nayebisi mama biloko wana nyonso eh, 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 tilis oyebi ke la cadette eza leki na yo nayebi oyo nyonso ekoleka na ndako eza na responsabilité na yo nayebi tilis nga nabimaka toza na mwana aza nano moke oyebi ke mwana aza nano moke elaki 3 ans aza na mwana moke. Leki no aza capable ya kobima abimi. Esi nalobaki kutu. Aza capable ya kobima akei mpe atiki mwana ndako, ndako mpe polele. Alors, avant yo kende, ye akoya na ndako. Soki aye na ndako, obenda ye lisusu matoi na miso na nga mpo nayoka ndenge nini yo okolobela leki na yo. Et puis nga na bana ye oyoki to oyoki te. Parce que naboyi ba problème. Est-ce que bobe boyisi mama abenda ye mpe matoi na likambo mobali ne wana comme soki soki grand pays. Parce que soki aye na ndako na nga ekokoma fete na absence na nga. Bobendi ye matoi. Mobali na ye aya visite te pendant des semaines. Boyebisi ye. Boyebisi ye nyonso wana. Boyebisi ye nyonso hein. Boyebisi ye nyonso wana. Malamu. Merci. Ndenge yo oza na besoin ya kimia wana ndenge nga mpe na na besoin ya kimia nayebi ke soki nakei natiki mobali na nga na kimia natiki ndako na nga eza na kimia mpo nga mpe nakenda lese nga na na besoin problème mpo nga bandeko na nga bakoki koya na ndako te ndenge olobi bandeko na ngai nde ba assassin mpo soki bandeko na nga bakoya bakobomba nga nga nasalaka kindumba yo omonaka nga na kindumba ah. te mo wana olobaki yango mokolo wana na butu esalaki nga mpasi eh. ke bandeko na nga so baye bakobomba mabe nga na kosala nga nazalaka ndumba ramses nalobela nga na ndenge wana oyo ozoluka komemela yango na minute te ramses nga na besoin kimia ramses naokende na na besoin kimia nakende na kimia yo mpo otikala na kimia nayeba omweke otikali à l'aise ramses so omoni naloba na ndenge mabe antuka limbisa nga chéri nalimbisi oyebi mbula nga nasali na mokili oyo oyebi Soki oyebi te to boyebi te mais botia na mutu ke ba mbula oyo nga nasali na mokili oyo tango mosusu bino bokokokisa yango te. Okokende te. Ozolota ngo nde. Ozolanda. Ozoyoka. Yokanisi ke soki okoti na zamba bobomi ngulu. Eh. Mikolo nyonso bando oboma ngulu. Hmm. To okanisi mabele oyo ndenge tofandi boye na mabele oyo yo kaka mabele na yo po renier. Mais keba. Oki, oza na eloko te papa. Vanda ka ndenge ovandi. Mais oyebi ngai. 2500 dollars na osi nayebisaki yo soki oza na minute oyo papa nabimiselo natangelo napesa yo. Bongo mbongo ya ministre oyo mwasi ya ministre apesa. Longwa longwa longwa. Ozoloba na longwa. Eh, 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 na nzoto te. Komeka te. Ngai nalongwa. Komeka te. Lelo, ta mobali oyo. Eh, lelo ozoloba. Okokaka ata naoyeba ku te. Na compare na nani? Sia batanga mibali batanga pe ogi oyo akoma epuisa na mwana moko 20 ans de mariage ogi boniko sia tika nga nazwa mopepe tika nga nazala laise oyoki e eh, tala nga nde sikoyo o oh. mpe nde nayebisi wana ezala mbala suka na yo soki ozokoba kaka okende kobimisaka oyo ya nga na osala mpo nayebi kutele oninga na osala lokola yo ozo continuer kosimba personnalite na ngai na baninga na yo tala omoni eh? 1 2 3 bino na groupe na bino eza na mokolo moko bokotika monoko polele na nini nakolakisa bino ke meme ata naza awa te meme ata naza pembeni na yo te me nakolakisa bino okolakisa mutu te mpoza nakolakisa bino eh. yo kasi nga balingaka nga te eh. Eh? okasi nga balingaka nga te si ozalaka oyo osala zuwa te mokolo mbona nga na osalaka zuwa yango te nazoloba oyoki nazoloba mpe nazobendo matoi Naboyi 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 na kombo na ngai na baninga na ngai naboyi nazoyebisa yo soki oza mobali oyo ndenge omitika ndenge otikali wana ngai na supporte ndenge nao supporte yo zwa monoko nokanga nayebisi yo kamaosalela wi na ndako oyo olambaka baprovision aboniko papa ota na sambeto biloko nini eza na sambeto Voilà nalobaki ntango na ngai ekoki batiaki tembe tobini mpe lokete tro sikoyo toke na lokolo simba ye lokolo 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 Voilà, il faut bien danser comme ça. Ça, c'est la nouvelle danse, lokolo. Hey! Lokolo, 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 lokolo. Mama, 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 mama. Toleka. Lokolo. Lokolo, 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 lokolo. Hey, mama kwidi yaya. Get there. Lokolo, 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 lokolo. Voilà. Mesdames et messieurs, il faut kanga nzoto, kobouger nzoto te, tokenda lokolo e. Ça c'est la danse lokolo. Simba ye. Kanga ye. Alain Boma. Brigade C4 moto somo d'Europe. Ezanga. Sikoyo bini lokolo. Un peu de bras. Un peu de bras. Ok, ba. Loboko, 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 loboko. Hey, mami. Loboko, loboko. Loboko, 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 loboko. Voilà. Bougez mutu muke, mutu muke. Ok. Mutu, mutu. Mutu to bouger mutu. Mutu eh, mutu eh, mutu to bouger. A bouger mutu, bouger. Allez ya ya bouger. A bouger mutu, bouger. Voilà. Tikozonga na lokolo. Ça c'est la danse des pieds. Bebeko. Te botelema na wana botelema na wana okoyi wana vrai poule oyo poule ya lele ya 16 17 donc namoni akangi mama journée oyebi ke ndeko yo oza oza mbriere na ndenge moko ozwa idée te naokamwa yo omoni bato baoleka olobaki nini soki ya osolo nanga longola linete yo keba yo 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 mpe longola chapeau yo yo apesa no lunette omoni mutu oyo nga nayebisaki yo mpona soki abetaki grand pays na nani na la cadette Très bien, très bien. Oyebi ke yo oza esola. Oza esolo. Pesa nanu, pesa lunette. Pesa lunette. Zela. Pesa lunette ko. Boni boye ko. Zela. Yo yo keba yo. Luvelela yaya tozokende otika ngai na nazwa babiloko na yango eyaki mais avant tokende nanu obi na oseka likambo oyo nini yango wana ange eh, ka mondi oyo okotisi nga nde kaka nakomi na nga boye eh? Tilisi na Ines oyo ba camarade na biso mibale wana te eh ba mama pasteur wana ba bavandisi na bango jour babengi nga jour wana bavandisi na bango nga mpo aloba na nga ke Ogi akendaki koluka Ines ayebisi bango ke nga makambo na osali na ndako awa nalambelaki esu te nabongisaka chambre te nabongisaka ndako te to nakoma na mipesi makambo na nga nyonso na basikoyo yanga mpe na mituna nani pa Ogi wana mimona aza jeune Yaya okiana aza papa penza oyo ya papa amerita na bango ba nièce wana bango to bandimela nzambe yo oza moto ya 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 genre ya baoki wana te okiana aza deja papa biso ba femme d'affaires ebongi ba bucho na kaza pembeni na yo Inès ote yo nini na ye na tilisa eloko ba ote bango mibale na eza te po bayebi eloko te meme ko ba comprendre bako comprendre bilenge oyo biso toyokaka ah nde ba comprendre ya nini yango wana esu na ye te na ndako avandisi nga mpe mpo abanda oloba na nga buzoba o oh, la belle nao comprendre te banda napesa yo mbongo okomi ndovela nde natela ogi e eh, ete na kombi epesa nga 2500 dollars eh. nazongisela yango fois de atunaki te yaya eh, mama soki ete ba fois de neti nga na komultiplie ata so fois 3 ye aza papa papa na ye akufa nde akende akufa biso tovanda tika tokokufa na nsima Eh, nani ovandeli kinkudi biso ya nini eh, natangi tovandeli yango nayebisa baninga wana soki bokontinue nga tokokabwana kasi bazo baliki na bango bapese te yaya ekabilengo nakomoyoka okomi place yango yaya komi yaya te eza lisusu te vi yango oyo luvele so na raisonne degre ogi abombanga ah, ogi akomisinga te kande na sutuki nanga mopepa libanda yaya okoti na kati ya masolo yango obaikola pesoni pesanga mai yaya namela molunge ogi ogi akokoma olapa bakomandaki yo bapapa na wina ya baloba bango su baloba okoka te ande ya mpaka yaya mikolo kasitema de chambre salon oloba nanga yo okoki vana vrai poule longola na montre nakotika bino babwaka yo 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 leka boye longola. Chien. Chien wana asimbeli nga lichette. Ah! Filosoki yaya. Ah yaya. Yaya asali yo nini? Nakata kutu maondo mbasi. Eyo, nazwa part na ngai. Wana ozoki te, osune mbata lichette. Sikoyo nalingi natika bino nde babwaka se botika ya ngai na se etaka noko yo natiko marche longo mpe marche longola longola boro longola yango longola mpe polo yo part na ngai yo keba chapeau kutu ya motuya mpo na ngai yo keba yo longola yango longola yango natikeli yo bachaussette ya mwa cher amenga die yo so bomeki ta Na papa bino yo. Nazwi part na ngai. Nazoteka yango na mela yango bombe yo. Ta nazwi da part na ngai yo. Ah. Violette. Naolanda ye. Yayo atie nga bi. Naolakisa mpe nga mpe na ba relation. Ba sorte Gucci bazali. Bakoko tangi iko kombini bakolukela ngai ye bazali eza likambo ya likambo te. Tyson oganga no mpoza opa leze oganga no mpe kaka mbongo fulingi yo moto ya makasi ovandi na sende obeta nga te mwana mobali kuta avandi so na sa beti yo abotoli nyonso mawa bosonga ndeni Yo mwana mobali moto ya monoko jésus ofingi grand pays nga kutu naokanisa mobali naotambola naza makasi oh, oh. ofingi pays nga so nazwi mobali na kobeta ye toni basambwisi yo sikoyo boye nazonga nde otuna ngulu elamba ngo nakosa apene bazokabela nga kaka lobi lobi awa epa abdul pave nalati yango kaka lelo abotoli sikoyo cinquantenaire nazongela cinquantenaire nazongela cinquantenaire bongo osani ezongi ya cinquantenaire mposa mobali te okutu ya bien bazwi yango cinquantenaire kaka mpe jour olata yango jour akokango mpe na nzela olongo wana omeka te ameka te wapi Celui qui veut la paix prépare la guerre. Guerre au moins mbala nani. Voilà, nalobaki ntango na ngai ekoki batiaki tembe tobini mpe lokete tro sikoyo toke na lokolo simba ye Dokolo, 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 dokolo. Voilà, il faut bien danser comme ça. Ça, c'est la nouvelle danse, le colo. Hey! Dokolo, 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 dokolo. Mama, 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 mama. Toleka. Toyaki mwa kala. Tosoli deja oyo esengeli tosolola. Tosoli deja makambo na biso ya moziki. Namoni ke tokomi deja presque à la fin. Tosolola na mambo ya ba famille na biso ya ba couple na biso. La belle. Eh. Kokamwa te la belle, okamwa eni. Eh, nakamwa te. Toza biso nyonso 4 awa. Pe toza ba femme mariée. Okolobela biso nyonso te kaka nga. Oyo moto azosala makambo mabe. Nini? Nayebaki. Oyeba nini? Obokanzi bino malati si bokovandisela biso nini? Mama loba na. La belle asali na ovi te. Mama lobela ngai. Mama kobeta libaku na tata mokolo bongo. Ya ya nini yango? Pe bayebaka te ke ogi wana azwa nga na 12 ans. Novelela. Est ce que oyebi ko se comporter lokola femme mariee te? Na nini? Po soki olingaki la belle nde ozo conseiller ye. Na nini? Na nini? Ah, ma pasteur. Non non non. Ma pasteur ezwa temps. Zwa temps tovanda toyoka teya biso. Bible eza teya biso ko ma pasteur. Ma pasteur natikali yo temps koteya biso nayoka yo. Yo lokola foyer nofandaka kimia te. Alors olingi obanda obebisa femme neni foyer moko moko eza awa. Mama topamelo na kombo na yesu esimba te. Nga nalakisaki la belle nzela eh. Nayebisaki omoni ba poche ya bato ye ba poche ya mokuse ye moko alinga la poche ti na suka ba place ni poche etobokaka yanga nini na kati mama natikeli otateya eh. Mobomi mobomi na nini na nini wapi bino mibale eh pasi bino nde bozobebisa ba image ya ba femme mariée bozobebisa image ya basi oyo bazokende koluka mibali na bango bakolongola bango na baaction wana eh kitoko te eh kitoko te yo makambo nyonso ya kaka mabe elateli nono lokola mwasi ya libala te comportement lokola mwasi ya libala te donc nyonso to eza kaka mabe vela boye te. Nakoanvio na nini mama? Nakoanvio na nini? Kolata na bino kate. Ozonga nde na nzela. Po ozosala eza yango te. Donc omoni na moziki ozalaki kuna balongolaki kaka mpona makambo ya mabe. Balongolaki mpona makambo ya mabe te. Yo okotela ye. Boyoka nano bino mibale. Tilisi na Inès a partir ya lelo kombo na nga na minoko na bino esuka eza no soki bozokontinue kaka korepetaka kombo na nga to makambo oyo eza na foyer na nga nayesa bino bino mibale tokabwana okomi place yango yo soko oboya biso biso tokotingama yo masolo bafoye na bino te tokobeta masolo bafoye na yo mpo tona mposa ozonga na nzela yango ya bongo luvela omoni mission na oyo oyaki nango mpo opanza opanza biso mpe obebisa ye ozwi nde ye na piège na yo biso okoresir na yo biso nga na avena sona nabwaki na moto nyonso alingi ezwa mais nakoseka no change koma esekela baojana esekeli moko bizarre manga na ojana te oki Nga nazozongaka epa luvelela oyebi mwa mabe oyebi na moziki ya mama azalaki na raison ya mwa mwasi ya moyambi akobebisa bino foyer azalaki na Mais oui, balinganga te balinganga te mpona oza nde mabe Balinganga te. Lokwa yo mema vino kaka na mbutu mbutu elokwa kuna esimbaki te opanza bango nyonso olingi oya na osu a esimba te.